Ma vérité pas en moto, na ma vérité pas mayo. Kashingena. Nayebi kashite. Nayebi kashite. Nazabi na kamanya komba kashite. Lapa kombo atata. Nayebi kashite. Lapa kombo atata. Kimafe. Nayebi kashite, nayebi pe mutna komba kashite. Na olepa na la pani. Lapa kombo. Yo zola pisangani kashite na kimafe. Nayebi likambo te na olapa nange loko te po nayebi pete. Na babi boy. Oh nyonso mabomba ni makoko. Mabima na pasi. Kimaf. Sanga utito tete. Mais l'eau que je sana. Il faut que je me dise que si je suis des biloko, les kilos bien dans mon équipe. Mais ça gravement malade. Ça vraiment un état critique. C'est état critique ou état critique. C'est que yo, c'est qu'on a des gens qui sont bien dos. On a essayé de faire comme qui est l'imbissé, quelque peu c'est ma faiblesse, mon bout, à ce temps, ma casse au temps, on a été voyage. C'est que yo, c'est qu'on a des gens qui le bon et l'eau pour baisser les habits à la boquille dans les salons moukiers. Et ça dit, ma soutien, qui a né le rêve, n'est pas le mot d'imation moukier. Oui, ici, un mot. Avant Alia, n'a son mot à nyon sur la carte de l'eau. Il y a le bissa moukier. Madame, vous avez poé, ou vous avez c'est que tout le bézard poisson, au bézard à terre, il a poisson. Poisson, ni le poisson, non, que l'eau, moi, ça fait des choses. On a des choses à moukier. Ou on me manque beaucoup, mais bon, soit couffé. So ndio yo tenyo sawana. Wala mtu angasoka kufi. Kasi kufa nyingine na ya moti. Onyingite ko tenyo sawana. Leba pombe ko sala akela. Ukapa na luti. Tuvuka na kusuka kusula. Tuzanga nayo. Leba wote lota kubiza. Elo kuno china cha kati kwa yalemba. Ale mazo nzo tulini yalemba na. Bako ko wemu sala te o de boni bo nzo de ba nzo de lemba na nzo de lemba. Mais au salinde kama. Mais na cheka on a été on a coûté la montée. Ngala ba été akoma na eta wana. Eta bino sentia so kwata hotel matin ko sanza ba mai ba vera na mnoko no. Lebite loko ngo ba isama madam. Ngai go ba isama. Pardon. Moni ngai. Una bomana nga mutu teo. Na simba ta makila ta okata mbula pa makingo na kata te. Ko mutu. Siko ko mina ba ideo bo maponi. Mambo est déjà mon bac ça makambo. Oui, même sur clair. Comment bien pour mon état on a coûté la guide. C'est à comment bien. Oui, c'est notre remerciement de Malbousou. Mais, Koubangati, un peu ça comme un bien. Les gens pour s'appeler les Camboyo, ils ont qu'à y aller. Troisième personne à côté de nous. C'est qu'il y a bien et ils ont un et ils l'ont d'ailleurs. Vous avez la carte de remerciement. Remerciement, il y a un moment où tu as un petit peu de technique à la tourne madame. Parce que on fait ça comme mais dans la zone où les gens qui se mettent à un autre ça me semble possible. Passons. Mais il y a une solution. On a mon clarté. Depuis jour na yaki pa na confessé un mois en haut. Non, non, pas pour la fête, maman, ça la donne, na mon Dieu, na zé.
Nayebi makambo ozoloba. okoyebi makambo osalaka pasa Nayebi makambo nasalaka. Avoya pa na yango loba koza na mibali po. Donc c'est tout le otubela no nakangaka yango te. Yo na age na yo yebi deja mibali soki zone. Nga nde koba na yo omoni koyebisanga ke nazomona malamu. Yo kasi nga koba na yo. pasa ngo natubelaka me nazalaki nazala na mobali te mpo naza na se oyebisanga ke oza na zema. Onde ezomona bie te. Kasi kende omona bie kuna te. Nga nayebi makambo mazemi mayo te. Nga na motaka. Contrôler makambo na yo maloba, na contrôler ni pasa na contrôler ndeti nini nayebi makambo mazemi wana te. ok yoka pasa nga ebi makambo zemi na nga te seke nga na okende na église okita omata na mesa public comme ça natelema nalobaki na nazeba pasango Olobi nini? oyoki makambo nalobi makambo nga nalobi naza na zemi lokola olingi kozelanga solution te naye na ndenge akimi na lingai te grand frère na ngai yeba mais lokola okoma compliqué nga viseke fo naya na mesa public mpe nakilisa dimanche ka oyo osala nga naya comme ça nayebisa bango ke naza na zemi mapasango mais pasango azowanga Na kombo na Yesu. Sa milimo masata na makomi kolata yo. eko banalonga loba ebe teke eza molimo osata epasa yo mosata na ndakangaki yo ngai te nga nayeba nopona tubia naloba vérité na makambo nga solo yo osunganga yo osali lisusu le contrat makambo nga naye kopana sikoyo lelo naza na zemi na oganga mpo olingi kibe te loko olingi ezala na ndenge oganga na oganga loka comme ça koto bayebake papa sango oyo akibaka na bana na kati ya nini église naoloba malembe te Sina yo makai. lukelanga solution Olobi na lukelo solution. lukelanga solution pasa Ozolongola yango. ndononalongola zemi te pasa Yo na longola sini te. Na obima nde na mibali. abimande na mibali wana owangana te mpona yaka otubi Bon, eza mpe makambo kolongola su na hôpital tokomela nde kisi. Yoyebi bakisi oyo bamelaka te. nayebi eloko Na kolukelo de plaquette tokomela yango ekolongwa. Oyoki nde nayebisi yo. Kotia makelele ozotia pambapamba wana te. De plaquette apamba kolongola yango. na basango mpe bayebakisi elongola bato bazemi Basango nde bakoba. Okomela yango olongoli yango. Yango olongoli yango. Soki omoni yango wana mpe esimbi te na koluka ya kobaka. Tokokotisa yango obaki yango komsa wana kuta makambo na moko. Olandisi na ti ya moto. ekososi koywa mokomema Ikamine komela yoza mukoro te. obenga si mokolo bozala ya mwa mokolo nakomisi ko mokolo nakozwa kisi wana ya pamba te fo pesanga na mbongo Yoza lokosa mbongo oni mbongo boni. 500 $500. Yoso simba $500. Oyebi mabonza lobe ekotaki combien? tokomanganda mabonzo ekisi Yoyebi teke na Roma biloko yaka lisusu te. Tokoma kobika kaka na baparoi. soki mbongo eza te na omela kisi te fomi eyebana Ekoyebana te. Bon, nakopesa yo $200. Apesi yo $200 ya moke boki ata 300 na si wakosimba. nazokomprendre te tosalelaka nyonso azala nango mposa epama ngai kasi okozala ovandisi boye abimisi likambo mosu boye noloba te mpo naza nango te to ndeni nokeka nabimisi napesi kashi me kashi akomi na bacomportement moko efinga nga olobilanga bablangage mo esolama eza na miso ya bato dernièrement ana kati ya kopango bato bavandisi kashi azoganga azoloba yoki na solo nabengaka kashi nayebi te eza nini nani aobebisa motema kashi ata mokolo ebebile oyima yo etiaka makelele ezala mozingo o bato bakanga mai otia makelele kukukukuku yango nde eza mozingo bamisu baye oloba mai so etengamaka komi totongo nzela azalaka te so ebani kaji aza moto amoyi kaji aza petit frère nanga mais komona kaji nanga akoma mayele koleka ta ngai mayele wana yango esala lokola alinga suku oyoka te yamonaka aza likolo emona elembeli ekomakoma tia biloko wana mengoye
développer la part na yo. Il faut ba kosimba mobali na yo. Il faut koyeba nini wani ne kosimba mobali na yo. La fois passée nga mona okaki na okaki. Na okaba makele wana. C'est pas bien. Quand je suis intellectuel, quand je suis responsable, tant que vous êtes mon mari, si vous avez des mots côté de André, na niveau ni yo, na yo kaki André, même na moi je l'ai qui parce que n'est na moi na ko je ne croyais pas que ça yo. Monsieur ça yo ngala yo. Mais il était sur ça mais de toutes les façons, c'est ça petit frère là. Na kufa ni tsaye akuyukana shuna kuyukana ndi kumsamata mpuka na ngoni esa la séparation parce que même nda kukuba sani ni ngana ya mumu usa ibande ngasani pukuru kebo ni kupasa tu ya ni makile wana na bodi pesa ya pesa sana patience avec petit frère là so comme ça pesa yo sorti nayebi bolingo nyonso ezala mekaka me nalingaka je alanda oyo bato baoloba te oyo ngedi aza boye ngedi aza mbomba ngedi nalingaka kaje aza mobali na ngai eza kosa nzambe apesa biso chance po apesa biso makoki pokoma esika mona kaje po kaje akompozela atika oyokanaka babiloko wana ata ngai grand frère ya kaje eza kosa pedeke toza esika moko na kaje okaja comprendre nga bayeba susi na ngai anoyi omoni moto asalaka parasolaire abosanaki mbula ezalaka un moment donné atamboli apoli mbula nde aye kozonga mpo asala parapluie mais ezalaki na retard eza nde mona makanisi atu momo ozokanisela mobali no mobali nanga asali boye or oyo ozokanisisa oyo ye aza te aza petit frère na yebi même ce soit calme nyonso eleka na lekala yakolamoni yakoma okende naoyesikiste natambola ye mwa banzela ebele yango nabaki na ya mpe mpana mpona kutana mpe natambola na moki mwa mbongo mpe ezaka 20 000 francs oko opesinga nimero na oyo ya mpesa na otindela yo mwa quelque chose na kati merci encore mpe nasi reposer na ndambo mama zonga na lifa na bongo anoyi moni kashi azali esika parce que azomona te biloko ya koso ezalaki ngai naza na mwasi nayebi te eno malamu amusha suti mpe ngai bakilingu kashi 20 000 oyo ngasi namoni mwasi ya boye soki ezalaki ata suka na remplace na pasi ya mosabo me nalalisi Jenny napeso nini? Nasibo nini? Jana Jana ngwete Neso koka te foko tala ndako ko olala ndako ndamuka na temana telema nani ozape kuna moto te telema Jenny lobi ki yo na mono clair te lobi na moni yo kaka na tongwa na basoyi ebele ozobwaka marke ya basoyi wana eza déjà dans suspect pe en plus lobi na monaki na bakisi mwa mike bamarke ya bakisi wana na mona yango nanu te epuis lere natunaki okisi ya nani kisi wana omona yango lisusu te na biki kisi wana nda emonana te abie ezalaki kisi ya fièvre okenda osomba pharmacie accord anani nakor anani pe en plus nakoma mona batondolo pe okomi kolia bamanga sende trop en plus naye namona mabele eza ebele otyo bamabele ebele ya likolo ya vitrine oyoka bololo yango wana obakisi wana makasi moto ayoka bololo susu makasi ya bololo bakisi yango Jenny naomona clair te so comme naze miloba
Jenny, comme na zemi. Jenny. Leki na so comme na zemi ya loba e. Na zemi ke kiloto na mobali. Na mona na mbate hein. Na mona na mbate mais na mona na soyi. Na mona na ba symptômes. Na mona na ba manga. Na mona na ba tondolo. Na mona na ba mabele na ba makaso ko tsenga na ndako. Ondie muto wake obala. Mais lelo on a na mbongo te. Lo pana na mbongo te bonga mandeza lobi na tongo nde na bimana lobi na tongo ngano to ki hôpital. Makambo na yebisaki yo. Okopesa nga ma réponse te. Sko kimi final obandeni. Po otuna kinga mutu na yebiso na yebi mutu na kombo so ya kaji wana te. Nani timakaki te na yebi e. Na yebi kaji te. Yango laki boko esangai na kokwea te na kombo na Yesu. Na bana makambo na kokendela kosala. Ndenge tozali awa mwana mamelaka madiamba ya mpesa wana. Mwana wana mpesa. Lobi nazalaki na hôpital. Azalaki gravement malade. Nazwi appel sikoyo balobi gravement wani mati lisusu makasi. Mais lobi balobisaki ngai on dirait batielaki ye poison. Abandaki kosala kaka boye. Mais nabondelaki mpona ye epai ya Nzambe namoni mwa kimi ekotaki. Mais awa babengi ngai bayebisi ngai lisusu mikulukutu wana ezongi lisusu. Nayebi te soki batilaki ye poison. Bango bamelaka masanga bisika nyonso. Bamelaka madiamba pa bato nyonso. Poison wana nayebi te soki euti wapi to ezimeli wapi. Yango wana fongolinga Nzambe. Ntango nazopekisa kobimaka te nazopekisa nazokandela yo kasi naza mabe. Olingi kaka kotambola mingi. Eloko wana mpe nakanisaki ekokozala kindoki ya fami. Po nga namona bato babelaka maladi mosu atiaka bomeya ye elekaki nivo yo kaka. Ele moka songi mwa boye yaye mwa nivo na ye elekaki. Kobondela kaka kosenga Nzambe soki mpa kozwa molimo mpe malakimia mpo namoni na nivo wana ondire akopika kaka te. Nzambe ozo molimo po ani oza mosala Nzambe esenga mawa Nzambe ezali kona ye. Namonaki kutu epesaki nga mpasi ntango mama na bango azolela sango osala nyonso lokola biso mpe tokendaka to obondolo yebi te moto akokufa na ye mais ozoloba kaka te no mama kobika na kombo na Yesu. Komona oyo omonaki omoniki abikani kakufa te komona namonaki ye wana moto akomaka na nivo wana ekipekinia wana abikaka lisusu te wana seka kokufa. Totika kaka nyonso na maboko na Nzambe. Kaji, solo. Basali Kaji, université ayo eza ya basuku. Kalebasi ezalaka pilipili esila basololi. Kaji, na niveau nini mayele lelo koza na se ekasi lokola nivo aye koplaindre mpa na ngai par rapport makambo osaleba ati olopose defaye azoyebisanga mpe yo ozokende kopilie aza ndumba okangaki bamonaki na mobali na niveau ya android kaji yo oza mayele te si biso tokobonga na nsima mwa masolo oyebi te na te yo ndenge nini Kajina te ya ondenge. Mais ce n'est pas de cette façon que tu devrais m'accueillir. Oebinga na uchi wapi? Android, c'est moi qui l'ai aimé. Elle doit se soumettre à mes ordres. Lorsqu'une femme n'entend rien, vous lui parlez, lui c'est ce qu'il veut. Alors, vous me parlez quand le gars va pilipili, calebas, ce que ça va pilipili. Non, ça pilipili. Non, il faudra me demander. C'est moi qui ai aimé Android. Grand frère.
Mais je n'ai rien dit. Sois calme. Une dame, Écoute-moi d'abord. Non, parce que c'est à est-ce que l'amour c'est de l'argent? Qui vous a dit comme ça que l'amour c'est de l'argent? mais ça part ya bolimo. Ça part ya bolimo. C'est bien. Je ne disconviens pas. Qu'est-ce qu'Android vous a dit ici? Elle est venue vous raconter des bêtises. Peut-être elle a caché ce qu'il est en train de faire. Android a caché. Sauf dans ces cas-là, ceux qui ont me posé actuellement oui, parce que la moni a mal la moni a mal mais toi tu as une tête remplie de l'hamburger. Qu'est-ce que tu dis? Donc moi je refuse une femme. Toi, non, écoutez, tu as prononcé une bêtise. Écoutez-moi. Toi tu dis, toi tu es mon frère ou soit tu es mon ami. Parce que nous négligé na buzoba. Et maintenant c'est à toi de dire ça, c'est ce que tu viens de dire. Mais non, moi c'est toi tu vas prendre cette dame là. Mais vous allez qui là. Donc au moment où vous êtes caché. Nana zo soin de au moment où vous êtes. Tu as une mauvaise intention, je t'ai compris grand frère. Ma comprendre l'ambition na yo. Donc yo solo là, on la squad. Je te dis, et le colingo le banana, moi. Grand frère, moi j'ai étudié, c'est pas pour rien. Il faut contrôler tes langages. Contrôler tes langages quand tu dis quelque chose devant moi. J'ai pas aimé ça. Kaji soit calme. Son dans le dit bon parce que c'est na kata. Parce que yo vous ont posé ba tema des femmes. Non. S'il vous plaît, Kaji. Écoute, vous dites qu'Android a pas envie de faire. On souka pour ça Voilà. Un petit fait 1000 francs congolais et puis séduire Rio jusqu'à un niveau que tu as perdu même la tête. Allô la perle. Yaya tika yaya. Sina bino biseke ya ezali. Kasi un pauvre garçon na mpesa na ya sécurité anati. Oui, on est biseke wana zaina poso sakana ngai sonaki o. Lokwa ngana bina kolongole musala motika ko bombarder pa kimafu. Ya kando lobaki ratiti donc na bete ki ongo penda dada na mitu nde na biso aza grave akufa donc ninga meka ngoedi oyebata ngoedi ya moto mosusu esimbi yaya seke nde na pemi oboye naoselaka nde soki ete akufi na ye po faso penda azali grave na ndimi to obika okende ye mpenza olia kwao atika ngana renye na sama makambo na ngana kaji na ngana kimafu na ngana na bingo ki okapone informé ça va merci 4 mois yango ate loko moto sali ni couche ni babase ni eloko eza ni hein oui mais escroc pene mon bête pene na o bebe ka bebe escroc liboso eza yoli oh Vous avez un souk à terre. Vous avez un escroc. Puis vous avez un biseau, vous avez un enveloppe. Vous avez un enveloppe pour vous dire que vous avez $100, bien $200. $10. Et puis vous avez $10 CP. Yo soit $10 yo. Yo soit $10. Ah ça veut dire $10 CP, $10 CP. Est-ce que $10 va coûter mon fandanier? Yo kanga. Ngana un sobake. Donc le quoi na tsazemi na memangam. Le quoi na tsazemi au monde na kate, tout ça sur 2 semaines. Ngana tout le monde na susu. Il dit que on va dire que c'est une malade. Hein? Na malade on a payé ba kisi. Mon ba yana ngana yana ngamba pesi mo ba kisi. Yo pesa ta 100 francs. Ata tono ne mo sema ke tono ata mabelo somba. Mais meilleure raison ngana bo pesa nga parce que liboso ça go zemi ane ça ga ngate. Il faut venir ko pa bomba. Et ça passe. Tu sais mal c'est on pas venir ko et la bête yo. So construction ma bête somba. On qui la pas une solution. Non, le qui là-bas c'était une doit ko solution ba. Na ola ça. Na bisi yo. Na ko la solution nga. Ola sana. Yo ki na ite Bonsoir Nané. Tantine. Bane baso. Yo kutiba. Pas même ça au bana pas ça. Au pesi ba tunimbo. Figure.
Mbota moi baba comment pesa na mbota. Tanti, au film là c'est pas dit il faut bien ça. Sikoni, na yemi yo. Na bengi yo. Là là tu le benga ngalo. Yo toka. Nini? Mais c'est très symbolique. So Koutiba. La première chose au salon, il faut saluer bas. Qualifié en Tony hein. On tourne en Des là yo yebi. Alta salam malam. Tu brasses le yo yebi. Asala memi. Bon ça va on ma kienga pas. Wala mwana makeje. Tuka mama sala ngotuka. Tuka. Nga zo ibi soma ngamo très important okende. Ola imbécile wana. Omoni bon wana, o lukela mkona ngo. Toko tala na lakisa yo. Nakola kisa yo. Déjà, tout le bail qui doit être sur parti de colo, na bolingo tengela nga je tengela nga ça aide personne. Moso, c'est nga ça aide massa na donc travailler avec l'autre travailler et ça. Et abi balé sans. Oui, système pour nous passer. Na éviter. Na mon bon on est sur le. Mais tout autre va nous bagner dans le son là déjà MPC. Je crois qu'il va déjà à ça déjà à la bonne là. Ok non, à la même à la incapable même il y a vous attendre. Pour la deuxième personne là si où est-il les assemblées réalité so pour nga na monaki et l'autre tout ça il y a pas MPC wana hein il y a poussé au PSA qui na tina no MPC pour FND akoma fenea ou kana makula koma lo lembe lenga komi wana c'est MPC voilà minute MPC déjà fani itikali ça na usi la poussé wana PSA muri sango na ça na tali na tout tout ka nani sango pour faire la mole ni café makasi même chaque jour na tongo ngam na café soit belle linga pour la même café là c'est poussé on se pèse on peut tirer la café tout pèse pas mais là encore un MPC akubeza bien fort obi si tu n'es obi na yoka na ngaba kanda mais kando na yoka lobby ezali niveau ya suka toi tu vas te sur là déjà loko nzoto déjà salamaki hein mais date on va loko na to kinde ba loko na tiba soko molo ngeke bima wana ba ndenge ba loko ya kati nenge bima mais na mo ba le mettre à côté la bien les mettre voilà noki ata boza te ko so côté il faut silencer kota les mettre dans côté ba la mo sorti bima qu'est-ce que tu fais ici mais non arrive à que non tu so bingana na ba ta bingana nde manana eti no bani vraiment nganga di oui parce que kubanga na nga soko to na banga na biso na banga parce que na bano banga MPC même na bano banga makasi les années sango mais sango aza problème moti moni sango tukine malembe tukokene kambaumba mote nde tukipala osango aza moto mondo oyo apisanga valeur alongoli na mboka mosika apeso na tika bapaka na nga aye na nga na mboko naza ni tata ni mama donc tobi tokene mbango bongo eza mabe tokene sango malembe nga mona yebini omisa donc nde alala na sango nalia na ye na banda na ye charge ya sango mpenza tikela monga moko nalobaki mama ntongo ozolobaki no olalaka naye olamulaka naye mwa te nayebi te bonga sango ngai nde nkoba soki ye sango kutu ozoloba bie sango olalaka naye parce que topesa l'exemple ebele ezalaka ya sango nde mais ye siko sango nde ozokumisa olalaka naye bongai toluka na solution moko kino ya simple eza kino ye azalaka mekaka ntango ozokomisa biloko wana nayebi te po lobilobi eza ndeni yoka si ye ndako otiko mpe na bopete moko mpongana tokontinue ezala te esimba te mlove omoni oyo tosele mpesa wana ezalaki ya mondele surtout jepefeke ya kimafu nga mona osala yango moi bamama na bateka mo bakisa bokoko ya banini wana tokokende na otambolanga moko oluka mwa banzete wana ya babokoko banini bopesanga bapusher banzete banini donc ekolembisa ye oza lisusu aza na te ata ngai yango edi na temi liboso ni eboye abando se sentir so eloko te ebomi mpenza nzoto mpenza ke ata ngai naza boye naza so ndeniosala eloko te donc andomona oka normal eza te donc yona biso tikilanga chanchala mpo ngamona elingi nosala et puis, ça me l'a tellement bien, là, la tête comme belle.
te kilo na lembi na ngana toko na lembi. Na lembi na ngile senga sele kilo. Le kilo ko ko finga na tina bandina. Yo evita le kilo kese mo zala yo kilo. Dina finga ko ngi singa sonto sona mutu. Ake finga. Jene sala gani? Ezala nini yake? Nini? Oh. Yo kindoki. Eklene siko solo na mama na abomisa yo. Abomisa ngai. Abomisa to kuta no solo na mama mbali mokula na balabala. Ndo kutia mama baba. Baba moya ni. Baba ni asana. Baba ko se bele fo baba ni. To baba ka te. Ile ngala ndemo te to leki na. Yo bisanga okuti chuka na mobali na balabala. Akuti wa mobali wa. To bana sala baba na mobali ka wala. Biso eska yana biso mo na sute. Ai biso kana pete nyo na biso ko abela yana biso ko ya moni nga awo me mobile. Na mobile ka. Ya kile lo. Na suite. Nana zoya. Ya pese li balabala mukongo dire so na ya pese lo mukongo. On fait pas l'eau, il faut la vérité. Bon ni ayo tout. Parce que frère Monica kangana comme on a la pege kaka suka. Mbala mama bana na tuninga yo zemba bandi ko fika ngako yo zempoli. Okuti batata pa même mbot. Alongo ni ngamba ngombo bisila donc so la kile nga da na kosa. Luma na ko sa ye. Le ka ye mi dawo. Le ka ni ka ba ba ka ni mi ko ko luka ko. Le nga ye ba na kile. Eza te ma kile. Eza te ma kile. Na ko kina so ke ne mo bala na so. Eza te ma kile. Eza te ma ya. Saka ba le. Nini? Kula wengine kufa. Moyo kangai. Nini ko? Nini Jenny? Eta nini? Fanya tena place mais atanga. Bon, soba ingeza. Non, nalala. Parce que ozo loba. Na comprendre bino na minicho. Donc, na ba te comment la bosala. Bozela nga suki na lali. So na lamuki. De bubu yako. C'est ça non, c'est que t'intéresse. Eh, na lobby déjà. Kashi. Oyo loba ki ogangi na kati ya lupango na bino. Na lupango wana mobimba bayebi ke te entre oyo vivre na ya Sandumba. Bongo te. So yo ko passe nga no kapasi. Pour réputation na ngande baby. Donc moi j'allais accepter supporter des bêtises si longtemps. Bêtises ani. Est-ce que Maïno c'est le moment qui wana? C'est du mensonge? C'était du mensonge pour moi. Okanganga yi. Okanganga. Tondo vanda boyeba ya da ba bestelo li solo kete. Moi moi ça no vivre na ya Sandumba. Oyokango qui était Android ya Sandumba to boyeboy. Donc c'est yango yo belelenga na kati. Eza le kuta. Bon. Mais toi ça en côté. Yo boya ba pourquoi ngana to. Kaji. Donc raison na yo ya ngwana ndo za na posa mais c'est pas vrai. Ça va le quoi comme maintenant il y a problème te lobe za mon compte maintenant yo bongi sa poche. Nasa nini? Bongi sa poche na yo. Na kanimba ngande. Oh. Ko kanga mbanga ti. Sanga ke na bicha pake una oh bongi sa poche no ya place to vanda il faut ngando idina lia na mela. Après les dossiers qui sakana wana. C'est ta vie. C'est ta vie. Nous sommes là pourquoi c'est qu'on a condamné. Non, tu venais de le dire. Tu venais de le prouver. Au lobby, vous n'avez pas folie à automne. C'est que ça vit na yo. Écoutez-moi. Oh, Kaji. Koloba mingi eza na tina te. Moi je voulais te faire savoir. Au lobby, on a bimsa, on a bon ça kolia, mbongo, on a ça sorti na yo, ça veut dire que yo vit na yo déjà, et ça déjà kala ya bongo mais ça n'est pas. Moi je te dis. Donc le quoi na lobby, moi je te dirais. Maman, écoutez-moi. Je suis pas un serpent. Je n'ai pas assez de moyens, tu connais ma vie. J'ai tous les moyens en jeu comme il faut. Moi et toi, on va sortir ensemble. Ok. Je sais que tu as été très pressé dans ma campagne. On s'est capité sur le roi d'Yare. C'est ça ta vie. Et bien, surtout Monique. On a une petite opposante. Na niveau na nga était total en vrai on a soigné nga na course à moyen tout sera mise en jeu je te dis Joe afuna yiba bana hafuye nana
ta sœur. omoni nde kobetela nga masolo bapena okutisaka chéri yeba lelo binga na conclure motema na ndimisi yo ondima na ondimisi oke nolofinanga bakabe bagare mona mpe ya yo me mono meso mpona mona mpe na miso mpe kokumisaka chéri mon cher ami tokosuka bongo mon cher ndenge nini mpona mona vibration yamour ndenge oyebisidake makambo ezala kofanda mabe na kosuka boyeta kasi olongola kozela yango wana wana anga peti oyeke nakolebosanga moshe wana peti ndenge oyebi peti wana lomvuna naala anyongenga makane na anyongane kolonga siko ngana etosala mon cher c'est le moment c'est le moment nanga nini c'est le moment mon cher mais ndenge oza boloko ya chesi ngana sona bien lobi de ya 10e mpena kwanza tolozenganga te koikala ndeza mbongo nabimaki nango ezalaki noyo nakuna pesi bama likula bapeso babia ebe alinga kozoyisa biere te babenga oyo nde yango na bokabala nayebi kokupe ata 25 kasi okabala ondenganga kabala te ate ebele ezali ata patio okupelanga nafuna yomona okomona nopale mais parfois lobi mon cher lukata mo defa po lelo ni yango natikaka yango transport oyo biso mife ozonyinga na fide mife nakota obetelanga masolo wana bongo mibere nanga oyo nanga kufungula biloko longa na boyaka yango oyo otisaka soni mpona na victoire kaboye biloko boye basomi lobi te mon cher tozongisa mais so mikolo ngane moto ofrape so na bi tomela ya kolia mpe na bisila nzela nga koba kolia tokomela mon cher mais pour des transport pour l'espaceosala ndenge biloko na esu te montant oyo moko ozala olembisi nga ndeko mosheresokoolelanga opanza mbongo moto lemono ntanga mbongo oyo bimisaka dola ya moshere na poche kaka makambo maketa kaka malembe mbongo oyo ozala kokozela moshere aluka define so na kutana dana 20 dola mapamba 20 dola ekoseli nabi kaji totolama mono normal omilingi te yobisa totola bango sosala 20 dola 20 dola ebele moshere na niveau apeti wana oyeba okotika yo monakisaka mwa mona nsima kaka teka debord combien 3500 debord 3500 bikuna mpe baza na bakita livre batiaka esaka mwasi moko ya kadrema mpena normal ofandi sekete moto okipe oyo azali alinga te na tuna yo natuna yo pesa bakose moshe ekende kuna balinga Hier, on m'avait interpellé. C'était parti dans la Corée, na bamakamu na. C'est la raison par laquelle il a Lukaina. Toi aussi tu connais l'histoire. On a eu une histoire. Yo ko kono sima kam. Yama sali dito. Tuka. Viens à Moulaï. Fait que ta sœur n'est plus là. Mais il pona yebisandi. Mais je vous informe que viens à Moulaï. Nazokoma pas bourgmestre. Nasengaki bapesa ye conseil, balui baconseiller, bapesi procédé il y a 3 mois. Pendant ces 3 mois, on a tout kabwana, il y a profité à Marana Sango. Je suis naïbi déjà. À comment Mana Sango? Moi c'est Adebi ka Mana Sango c'est solo. Si tu confirmes. Ça on est d'accord moi ça biso ndako poto ça. Musique ano ke beta ça on est dans somber radio. Yo bana oya ndako do somata radio. Ayoka penze mwana ya mabele. Ayoka te point. So baba na sombo amina mama ka yoka te mwana nini. Ça va c'est pas. Souka. La vie ils ont une surprise. Mais il y a un problème. Bien que 3 mois, on a ça pour remettre ça la déclaration à divorce. On doit document. Apportez-moi ça, apportez-moi ça. Je vais résoudre la main. Quand j'étais fait grandir, voilà ce que tu me réponds aujourd'hui. Parce que toi et ta sœur, vous avez comploté contre moi. Parce que je n'ai rien. Ce n'est pas un problème, c'est mon histoire. Je l'ai acheté. Souka,
Ne pensez pas que du fait que Nakabwana ya na yunde beaucoup monsieur na niveau ni